Betela ye Yesu nano na mololo ya bien ya balongi. Soke, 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 soke. Elonga, la victoire. Elonga, victoire. Victoire. Elonga, Elonga, victoire. La victoire. Elonga, Elonga, Pepa, pepa, pepa likolo. Tout le monde, tout le monde. Elonga, Allons-y, come on. victoire, Victoire. Elonga, La victoire. La victoire, Tout le monde, tout le monde, tout le monde. Tout le monde. La victoire, Allons-y, allons-y, allons-y. Elonga, la victoire, Pepa drapeau na yo likolo. Mouchoir biso nyonso likolo. Tout le monde, come on. Elonga, la victoire, Ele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 . La victoire, Allons-y. Elonga, Victoire. Victoire, Tu es victorieux. Elonga, Allons-y. La victoire, Tu es victorieux. Tout le monde. Victoire, Elelelelele. Victoire. Toza balongi. Come on. Victoire. Toza balongi, Come on. Victoire. Toza balongi. Come on. Victoire. Yeah. Toza balongi. Toza balongi. Victoire. Come on. Toza balongi. Balongi. Victoire. Come on. Toza balongi, Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Come on, come on. Nzambe ye azali tata solo na kobanga te. Nzambe ye azali papa na ngai solo ngai nakoba nabanga lisusu nini ambe. Ye azali papa, Elelele. Solo nakobanga te. Yaya yese. Ye azali papa, solo nakoba. Kobanga te. Ah, botika na betela Yesu maboko azali Nzambe oyo asali elekeli bomoi na ngai. Nzambe ye yende azali makasi na ngai solo ngai nakoba nabanga lisusu nini. Nzambe ye azali papa, Elelele. Solo nakobanga te. Nzambe ye azali papa, Allez, tout le monde. Solo nakobanga te. Eh, ata bitumba etelemeli bomoi na ngai ngai nakolengalenga te oyo asekwisa Lazare abikisaka mpe maladie yango nakobanga te tikanga nabeta tolo. Nzambe ye azali papa, Ya Yesu. Solo nakobanga te. Elombe Yesu. Nzambe ye azali papa, Ya solo nanga. nakobanga te. Ah, botika nabetela Yesu milolo azali Nzambe oyo asali elekeli bomoi na ngai. Nzambe ye yende azali makasi na ngai solo ngai nakoba nabanga lisusu nini. Nzambe ye azali papa, Ya Yesu. Solo nakobanga te. Elombe Yesu. Nzambe ye azali papa, Allez, tout le monde, louez-les, come on. Kobanga Oh non, je ne crains rien car Jésus est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Est-ce que vous craignez les sorciers? Tout le monde, allons-y, come on. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Non, je ne crains rien car Jésus est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Laissez-moi louer mon Jésus, car Jésus est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Laissez-moi pousser des cris des gens, car Jésus est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Laissez-moi élever Jésus, mon sauveur est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Allez, tournez, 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 tournez. Allons-y, eh, eh. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Laissez-moi chanter pour Jésus, mon sauveur est présent. Eh. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Est-ce qu'à Lusambo, nous chantons pour le Seigneur? Allons-y, tout le monde. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Le Gabon élève Jésus, notre sauveur est là. Eh, eh, Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Même à Kampala, Jésus est roi, il est mon sauveur. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. En Angola, élevons Jésus, il est le Tout-Puissant. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Même en Allemagne, élèvons Jésus, le roi des rois. Oh non, je ne crains rien, car Jésus est là. À Lomé, au Togo, élevons Jésus, le roi des rois. Oh non, je ne crains rien, car Jésus est là. Congo Brazzaville, élevons-le, élevons-le, élevons-le. Oh non, je ne crains rien, car Jésus est là. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus, mon assurance, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, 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 marchez à mes côtés. Jésus, mon assurance, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus, mon assurance, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus, mon ami, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus, mon ami, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Il y a un Dieu. Oui, il y a un Dieu. Oui, il y a un Dieu, maître de temps et des circonstances. Il y a un Dieu. Oui, il y a un Dieu. Il y a un Dieu. Oui, il y a un Dieu. Il y a un Dieu. Oui, il y a un Dieu, maître de temps et des circonstances. Oh oui, il y a un roi. Oui, il y a un roi. Il y a un roi. Oui, come on. Il y a un roi. Il y a un roi. Oui, il y a un roi. Maître de temps et des circonstances. Écoutez, c'est lui qui a transformé ma vie. C'est lui qui m'a donné la vie. C'est vrai, il y a un roi, maître de temps et de circonstances. Il y a un roi. Oui, il y a un roi. Il y a un roi. Oui, il y a un roi. Il y a un roi. Oui, il y a un roi. Maître de temps et des circonstances. Écoutez encore ça. C'est lui qui a visité Kinshasa. C'est lui qui nous a donné la victoire. Élevons Jésus, le roi des rois, maître des temps et des circonstances. Oui, Jésus est roi. Oui, tout le monde. Jésus est roi. Il est le roi. Oui, ah, Jésus est roi. Il est le roi. Oui, hey. Jésus est roi. So yes. Maître des temps et des circonstances. Ça va changer. Comment, comment, tout le monde, comment. Ça va changer. En peu de temps, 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 ça va changer. En peu de temps. Kolo Yesu. Sikoyo beta tolo loba tala Yesu ndongo komisinga. Regarde Seigneur comment tu m'as fait. Eh ngai nalela yo na louange nanga Yesu. Eh Yesu yoswaki ngai na zero yokomisinga awa eh. Tala ndenge nakoma koyemba eh. Yesu yo tala ndenge okomisinga. Tala ndenge nakoma kobina eh. Obina te. Lakisa ndenge ozobina. Hey, ngai nalinga yo. Nalingi yo Yesu yo. Tala ndenge okomisi nga. Hey, ya Yesu yo swaki ngai na zero, yo tomboli nga lelo eh. Tala ndenge okomisi nga. Hey, ya Yesu yo swaki ngai na Lubumbashi, opesi beti na lelo. Tala ndenge okomisi nga. Tala ndenge nakoma koyemba. Yeah. Yesu yo, tala ndenge okomisi nga. Tala ndenge yo koma kobina ye. Yesu yo, tala ndenge okomisi nga. Kamata foto na yo ya lobi, balance na ya lelo. Tala ndenge okomisi nga. Nalobi kamata foto na yo ya 2000 ans, balance na ya lelo. Tala ndenge okomisi nga. Tala ndenge nakoma mabundie. Yesu yo, tala ndenge okomisi nga. Tala ndenge yokoma kitoko eh. Yesu yo, tala ndenge okomisi nga. Yoka yoka ya Yesu alokota yo na lisala, atomboli yo lelo mpe moto eh. Tala ndenge okomisi nga. Hey, ya Yesu alokoti yo na Lubumbashi, amemi yo na Kinshasa lelo. Tala ndenge okomisi nga. Hey, ya Yesu alokota yo na Nea, amema yo na Canada mpona nini? Tala ndenge okomisi nga. Aletsana ndenge tokoma kosote. Sote. Yesu yo, tala ndenge okomisi nga. Tala ndenge tokoma kosote. Yesu yo, tala ndenge okomisi nga. Yoka yoka ye Yesu alokota simiti na Pointe Noire, apesi ye libumu munene. Tala ndenge okomisi nga. Ye Yesu apesi ye Elizabeth, apesa ye mpe mwasi kitoko. Tala ndenge okomisi nga. Tala ndenge akoma kosote. Yesu yo, tala ndenge okomisi nga. Tala ndenge yokoma kobine. Yesu yo, tala ndenge okomisi nga. Yoka yoka ye Yesu alokota yo na coutume, amemi yo lelo na komba mama. Tala ndenge okomisi nga. Ye Yesu abimisa yo na coutume, apesi yo nzoto kitoko. Tala ndenge okomisi nga. Hey, oyaka lokola maladie be mama, okoma na santé fule fule. Tala ndenge okomisi nga. Ye Yesu alokota yo na Kisangani, akomisi yo procureur général. Tala ndenge okomisi nga. Bongo nabeta mololo te mpona nini? Yesu yo, tala ndenge okomisi nga. Tala ndenge nakoma kogange. Yesu yo, Come on, tala come on. ndenge okomisi nga. Oyemba ya Yesu nga natomboli mondene na yo eh. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Tombola, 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 tombola bonzambe na ye. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Bango batomboli mokili, biso tomboli masiya o. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Batomboli bikeko, biso totomboli nyoka motako ye. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Akobeta mololo, ai, eza na tino. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Tombola, tombola, Lio, Lio, Lio. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Likolo, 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 likolo. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Kama na beba ya Yesu yokambola bomoi na ngai eh. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Eske na premier compartiment bozali tombola na likolo toyoka bino toke. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Deuxième, troisième, quatrième, allons-y, tombola, tombola likolo. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na Kuna na yo. lwebo biso totomboli monene na yo ya Yesu. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Epa na biso na Bandundu totombola monene na Yesu. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na yo. Ata na Maluku, ata na Kampala totombola monene na Yesu. Yaya Yesu, nga natomboli bonzambe na Elelo yo. natomboli monene na Natomboli bonzambe na yo. Elelelele totombola Oh, natomboli bonzambe na yo. Ottawa totombola ye. Natomboli bonzambe na yo. Na Québec totombola ye. Natomboli bonzambe na Kuna na yo. Allemagne yaya totombola ye. Natomboli bonzambe na Ata na yo. Mwende totombola ye. Natomboli bonzambe na Kuna Na Mbuji-Mayi totombola ye. Natomboli bonzambe na Na yo. Kananga lelo totombola ye. Natomboli bonzambe na Wapi yo. ya Bitore totombola ye. Natomboli bonzambe na Wapi ya yo. Bitore totombola ye. Natomboli bonzambe na Obenga yo. Sifemse lelo totombola ye. Natomboli bonzambe na yo. Nalingi namona kotombola bamama. Natomboli bonzambe na yo. Sifemse tombola likolo toke. Natomboli bonzambe na yo. Sifemse kaka Sifemse. Natomboli bonzambe na yo. Tokoyeba ya banani ekoleka toke. Natomboli bonzambe na yo. Na Kanada totombola ye. Natomboli bonzambe na Ebongo yo. Kinshasa ye totombola ye. Natomboli bonzambe na E yo. na Brazzaville totombola ye. Natomboli bonzambe na Ebongo yo. Chorale, chorale tombola, tombola. Natomboli bonzambe na yo. Ale chorale tombola, tombola. Natomboli bonzambe na yo. Badiata dose tombola, tombola. Natomboli bonzambe Allez, na tout le yo. monde tombola, toke, come on. Natomboli bonzambe na yo. Allez, tout le monde tombola biso nyonso, come on. 1, 2, 3, go. Totomboli kiti ya mokonzi na yo e. Totomboli kiti Na ya Bumba, mokonzi na yo na e. Gbadolite, Totomboli kiti na Luande, ya mokonzi na yo e. Malange, Totomboli kiti Matadi, ya mokonzi na yo na e. Boma, Totomboli kiti Dolisie, ya mokonzi na yo na e. Kaye, Totomboli kiti Iya ya Yesu, mokonzi na yo e. Iya Yesu. Totomboli kiti Come on. ya mokonzi na yo e. Tombola maboko likolo. Élevons, élevez, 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 élevez. Fais comme ça, comme ça. Zwa ata kiti wana, tombolango likolo. Zwa kiti wana, tombolango likolo, tombolango likolo. Le trône de Jésus est élevé. Comme ça. Tout le monde, plus haut, plus haut, plus haut, C'est plus ça. haut, plus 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 haut. JCC boza wapi? Est-ce que la JCC est là? JCC est le bon. Tout le monde, plus haut, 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 plus haut. Écoutez. Mama bozala. Botema likolo tobetela Yesu maboko. Bamama bozali awa. Lokola moto moko tobetela Yesu maboko. JCC tozali awa. Lokola moto moko tobetela Yesu milolo. Milolo. Tozali awa. Lokola moto moko tobinela Yesu ngolu e. On y va. Eh, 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 eza nini? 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 Eh, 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 30 ans ekoki. Eza nini? 30 ans ekoki. Eza ngolu. 30 ans ekoki. Eza ngolu. 30 ans ekoki. Eza nini? Ale kita na se, kita na se, kita na se. Kino koma mokuse, mokuse mpo na Yesu. Aïe. Marchons, marchons dans la crainte du Seigneur. Maudit, nous marchons dans la crainte du Seigneur, mon ami. On n'a jamais reculé. Oh, nous, nous marcherons dans la crainte du Seigneur, maman. On n'a jamais reculé. Est-ce qu'on peut chanter ces cantiques? Allons-y, come on. Non, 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 non. On n'a jamais reculé. Oh, nous, nous marcherons dans la crainte du Seigneur, mon ami. On n'a jamais reculé. Ah, nous, nous marcherons dans la continuité, maman. On n'a jamais reculé. Eh, marchons, marchons, marchons. Eh, marchons, eh, marchons dans la crainte du Seigneur. Marchons, marchons, marchons. Oh, marchons, marchons, marchons. Dans la crainte du Seigneur. Est-ce que les mamans de la CFMC peuvent se lever pour chanter ces cantiques? Allons-y, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, come on. Allez, marchez, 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 marchez. Nous marchons. Come on, come on, come on. Oui, nous marcherons. marcherons dans la crainte du Seigneur. Mon ami, non. Non, jamais reculer. Malgré les combats, les tribulations, ah mon ami, non. Non, jamais reculer. Si même c'est marchons dans la crainte du Seigneur, maman, Non, jamais reculer. Eh, si même c'est marchons, eh, eh, marchons, marchons, marchons dans la crainte du Seigneur. Marchons, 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 oh, marchons, marchons, marchons dans la crainte du Seigneur. Alléluia. Amen. Cité de triomphe, Alléluia. Nazoyoka nano ba cri de joie te. Vous ne poussez pas des cris de joie. Je pensais que c'était un jour de joie, Nabanzaki ete eza mokolo ya esengo, un jour d'allégresse. Mokolo ya sai. Acclamons très très fort l'Éternel. Tobetela Yawe Nzambe maboko makasi. 30 ans de ministère. Mibu 30 ya lotomo. 30 ans de ministère. Mibu 30 ya lotomo. Excellence, Monsieur le Président, Ye atombwami na lopete tata mokonzi ya ekolo, chef de l'État, mokonzi moyangeli ya mibeko, laissez-moi vous dire qu'on ne nous a jamais donné 30 ans de ministère. Tika nataliso ete bapesa biso te kokokisa mibu 30 ya lotomo. On n'a jamais donné 30 ans de ministère à Maman Olangi. Batikala kopesa mibu 30 ya lotomo te na mama Olangi. On n'a jamais donné 30 ans de ministère au couple Olangi. Batikalaka ata mbala moko te kopesa mibu 30 na balongani Olangi. Lorsque Maman Olangi commença son ministère, Na ntango mama Olangi abandaka lotomo na ye, on dira que c'est une histoire éphémère. Bakoloba eza makambo ezanga ntina oyo ekoumela te. On l'a donné 6 mois, Bapesaka ye basanza ya 6, on l'a donné une année, bapesa ye mobu moko, point stop. Esuki wana. Aujourd'hui, Na bongo lelo, malgré que le Seigneur les a rappelés à la félicité, atako Nkolo azongisa bango epai na ye, mais ce ministère a 30 ans d'existence. Kasi lelo tomo e eza na mibu 30 ya bozalisami. Et tout cela à cause de Jésus-Christ, Nyonso wana eza mpo na Yesu Kristo, celui qui a donné la vision à sa servante. Ye oyo apesa emoneneli na mosali na ye ya mwasi. Et comme c'est une vision de l'Éternel, Lokola yango ezali emoneneli uta epai na Nzambe, comme c'est l'œuvre de l'Éternel, lokola eza mosala na Nzambe, même s'il a rappelé ses serviteurs atako Nzambe azwa basali na ye à 25 ans ou 26 ans de ministère, na mibu 26 to 6 ya lotomo, mais à leur départ, nous sommes à la quatrième année bongo uta bango bakende lelo eza et mibu nous 4. célébrons les 30 ans d'existence. Bongo lelo tokosepela mibu 30 ya bozalisami. Ce n'était pas facile, Ezalaka likambo pete te. Comme vous le savez. Lokola boyebi yango. On a traité notre chère maman Olangi de tout nom. Bongo mama na biso Olangi babengaka ye na bakombo nyonso. Mais elle a persévéré Ayebaka na koyika mpiko parce qu'elle avait un objectif à atteindre. Mpo ete azalaki na likambo ya kolandela. C'est la délivrance du peuple que Dieu l'a donné. Oyo etali bokangolami ya biso C'est pour libota na cela qu'elle n'a Nzambe. jamais regardé en arrière. Na yango ye atikalaka kotala na nsima te. Elle et son mari, Ye elongo na mobali na ye, malgré ce qui était dit sur la place publique, ata oyo bato bazalaka koloba, ils n'ont jamais écouté. Batikalaka kotia matoi te. Ils ont persévéré dans la vision et dans la mission que l'Éternel leur avait donnée. Bayikaka mpiko na etinda oyo Nzambe apesa ye bango. Et aujourd'hui, comme l'a dit Papa Jeff, Lelo lokola ete koloba papa Jeff, voilà le résultat. Ntala mbano. Ils sont à la félicité, Bango bazali na nkembo na Nzambe, mais le ministère continue. Kasi ntomo ekokoba. Le peuple de Dieu continue à avoir soif de ce message. Libota na Nzambe bakokoba kwa na esika ye. Et voilà, par ces 30 ans de célébration, Bongo na nzela ya bosepeli mibu 30, nous avons eu un thème particulier tozwai mama na likambo ya bopeke tiré du livre de Michée. Oyo tozwi yango na buku ya Mishe chapitre 4, verset 5b. Na eteni yango ya minei na molongo ya mitano tokotanga na point ya b qui dit ceci. Oyo ekoloba boye: Nous marcherons, tokotambola nous, biso au nom de l'Éternel, na nkombo na Yawe na bibele notre Dieu, Nzambe na biso à toujours et à perpétuité. Ntango iso mpe mpo na seko na seko. Je pensais qu'un combattant, une combattante allait acclamer très fort l'Éternel. Nabanzaki ete mobundi mwasi mobali akobetela Nzambe maboko makasi. Voilà ce que le peuple d'Israël a dit lorsque Dieu voulait frapper. Oyo maloba libota na Israele balobaka ntango Nzambe alingaka kokita etumbu. Parce qu'ils se sont détournés de Dieu mpo ete bango babimaka na nzela na Nzambe et Dieu a brandi le châtiment sur eux. Mpe Nzambe asembolaka fimbo likolo na bango. Mais ils sont revenus à la raison bongo bazongaki kati na bango et ils ont promis que nous allons continuer à marcher mpe balakaka ete bakokoba botamboli au nom de l'Éternel notre Dieu na nkombo ya Yawe na bibele Nzambe na biso à toujours et à perpétuité. Ntango iso mpe mpo na seko na seko. Dans le contexte présent, kolandana na mikolo ya lelo nous, biso ici présents, awa na esika ye et dans tous nos sièges, mpe na bibonga na biso biso tout simplement nous les combattants, na bongo biso babundi nous les combattantes du ministère chrétien du combat spirituel, biso babundi basi mpe babali ya tomo ya bakristo ya bitumba ya molimo le nous là, c'est ça, chers frères et sœurs. Elobeli wana biso yango nde Le bandeko basi nous- mpe babali Ce sont les mamans, biso ezali bamama nous, ce sont les femmes de valeur, biso ezali bamama ya malonga to ya comme lokumu Paul David l'a dit, lokola Paul David atoloba les mamans qui étaient cachotières, bamama bazalaka kobomba makambo les mamans qui étaient difficiles, bamama bazalaka pasi les mamans qui avaient des problèmes, qui donnaient des problèmes au foyer. Bamama bazalaka komema kokoso na Mais bandako lorsqu'elles ont entendu ce message, bongo ntango bango bayoka sango malamu e lorsqu'ils ont entendu la voix de l'Éternel, ntango bayoka mongongo na Yawe na bibele elles ont été transformées babomoi na bango bibongwamaka et Dieu a fait des grandes choses. Mpe Nzambe asala ya minene. C'est pour cela que vous voyez toutes ces mamans de la CIFMC yango nde bokomona etuluku ya bamama ya CFMC qui sont devenues oyo bakoma des messagères basi bamemi sango malamu de la bonne nouvelle. Basi bamemi sango malamu. Je pensais qu'elles allaient acclamer. Nabanzaki ete bamama bokobeta maboko mpe milolo. Elles ont été informées, solo bazwaka sango elles ont été formées, bayebaka na kokamba to elles ont kotangisa été bango transformées par ce message bongo mateya mayema yebaka kobongola bomoi na bango et elles sont devenues des messagères internationales. Mpe bango bakomi basi oyo bakomema sango malamu Elles molongo ya propagent mokili ce message dans le monde entier. bakopalanganisa sango malamu na molongo ya mokili mobimba. Et Dieu est en train de se glorifier énormément. Mpe na bongo Nzambe akomimonisa na nguya nyonso. Et c'est ainsi qu'aujourd'hui, na lolenge wana nde lelo l'Éternel dit une parole, les mamans. Yawe na bibele akoba liloba moko bamama. L'Éternel dit une parole, les mamans de la CFMC. Yawe na bibele alobi liloba moko epai na bamama ya CFMC. L'Éternel dit une parole. Yawe na bibele alobi liloba moko. Et les messagères de la bonne nouvelle mpe basi bamemi sango malamu sont une grande armée. Bazali bongo lipinga linene. Excellence, sans vous retenir longtemps, lorsque ces mamans que vous voyez ont été transformées dans leur foyer, tata mokonzi ya ekolo bamama okomona ntango babongwani na bandako cela na bango a touché le cœur de tous ces hommes que vous voyez. Lolenge ya mbongo wana na esimba mitema ya babali oyo banso okomona. Cela a touché le cœur de tous les papas que vous voyez. Esimba mitema ya batata oyo nyonso okomona. C'est ainsi que eux aussi, à leur tour, na lolenge wana bango mpe na ntango na bango ils se sont dit, il faut que nous écoutions aussi. ce qu'il y a à dire là-bas. Bamilobelaki esengeli na biso kotia matoi koyoka oyo bakoloba kuna. Autrefois escrocs, Mbala eleki babubi. Autrefois cachotiers, Mbala eleki bato ya kuku. Autrefois violents, Mbala eleki bato basalaka makambo na makasi. Autrefois adultères et impudiques. Mbala eleki bato ya pite kosangisaka nzoto na Mais basi bipai na bipai. depuis qu'ils ont mis leurs pieds ici Uta bango batia matambe na bango awa et ont écouté la voix de l'Éternel mpe bayoka mongongo na Yawe na bibele à travers l'évangéliste international en la personne de l'apôtre Joseph Ézéchiel Olangi Onasambi, na nzela ya ye oyo azalaki momemi sango malamu na nzela ya molongo mobimba eux Joseph Olangi. Aussi, à leur tour, comme leurs femmes, Bango mpe na ntango na bango bo basi na bango ont été informés bazwaka sango par la parole de l'Éternel. Na nzela ya liloba na Nzambe. Ils ont été transformés Mpe babongwanaki et ils ont été comme Jacob. Bo Yakobo. Ils ont vu Dieu. Bamona Nzambe. Les papas, Batata, vous avez vu Dieu. Bomona Nzambe. Vous avez vu Dieu. Bomona Nzambe. Voilà ce que Dieu a fait dans les cœurs des papas. Tala oyo Nzambe asala na mitema ya batata. Tous ces papas que vous voyez, il y a des papas qui ont défilé devant vous. Eza batata oyo Des banso komona officiers. Eza baoyo basali défilé C'est liboso na le bino. Dieu de papa et de maman Olengi Bango batombolaka Nzambe ya qui papa na a mama Olangi. transformé leur vie. Nzambe wana nde abongola bomoi na Et bango. aujourd'hui, ils peuvent dire qu'ils ont vu Dieu face à face. Lelo bakoki koloba bamona Nzambe mbunzu na mbunzu. Acclamons l'Éternel, Centre Péniel Mondial. Betela Yawe na bele maboko. Et pour finir, Bongo mpo ya kosukisa, la jeunesse, bilenge to bana, les enfants, bana, lorsqu'ils ont vu leurs parents transformés, ntango bamoni bomoi ya baboti na bango kobongwana, eux aussi sont venus. Bango mpe baya. Le nous là, Biso, c'est les mamans de la CFMC, ezali bamama ya CFMC, c'est les mamans, les papas du Centre Péniel Mondial, ezali bapapa ya Centre Péniel Mondial, et c'est également les jeunes de la JCC, ezali bongo bana mpe bilenge ya la JCC, jeunesse chrétienne combattante, bilenge babundi bakristo, l'élite de demain, mbaye bakokamba mboka lobi, car à travers les enseignements qu'ils ont, mpo te na nzela ya malakisi oyo bazwi, non seulement ils sont préparés à avoir la crainte de Dieu, kaka te babongisami ya kobanga Nzambe, mais ils sont également préparés à être l'élite de demain. Bango mpe babongisami kozala bakambi ya Et lobi parmi ekoya. ces jeunes que vous voyez, Bongo na kati ya bilenge oyo bokomona, il y aura des futurs présidents. Ekozala na batata mikonzi ya ekolo. Parmi ces jeunes de la JCC que vous Na voyez, kati ya bilenge ya JCC bokomona, il y aura des chefs de gouvernement. Ekozala na bakonzi ya bayangeli. Parmi les jeunes de la JCC que vous voyez, O kati ya bilenge ya JCC nous bokomona, aurons des ministres, tokozala na bakozala kati ya nous aurons des mbulamatari, députés. Tokozala na Je ba députés. pensais que la JCC Nabandaki ete JCC allait saisir alingaki kosimba la maloba présence maye du chef de l'État en ce lieu. Na bozalisami ya tata mokonzi ya ekolo lelo. Nous, Biso, nous avons décidé de marcher tozwi ekateli ya kotambola au nom de l'Éternel. Na nkombo na Yawe na bibele. L'Éternel, c'est celui qui n'a pas de temps. Yawe na bibele eza ye oyo aza na ntango te. L'Éternel, c'est celui qui n'a point de commencement. Aza oyo aza na ebandela te. L'Éternel, c'est celui qui n'a point de fin. Aza mpe oyo azanga suka. L'Éternel, c'est celui qu'on appelle l'alpha et l'oméga. Yawe na bibele ye nde babiangi ebandeli mpe Et nous, suka. au ministère chrétien du combat spirituel, Bongo biso na toma bakristo bitumba nous molimo, avons décidé de suivre l'Éternel. Tozwi mokano ya kolanda Yawe Nous na avons bibele. décidé de marcher au nom de Tozwi l'Éternel, mokano ya kotambola na nkombo na Yawe na bibele, qui est notre Dieu. Ye oyo azali Nzambe na biso. Et nous l'appelons le Dieu vivant, Mpe tobiangi ye Nzambe ya bomoi, le Dieu tout-puissant, Nzambe ya nguya nyonso, Jésus-Christ de Nazareth. Yesu Kristo ya Nazareth. Nous l'appelons également en ce lieu le Dieu de papa et de maman Na Olengi, esika oyo tobengaka ye Nzambe ya papa na mama Olangi, car il a tant fait à travers ses serviteurs mpo te ye asala mingi na nzela ya pour basali na ye, qu'aujourd'hui vous voyez cette foule mpo te lelo bomona etuluku ya bato oyo transformée par la délivrance à travers la parole de Dieu. Kobongwama na bokangolami na nzela ya liloba na Nzambe. Ainsi donc, Na bongo, nous, ici que vous voyez, Biso abokomona. Nous avons pris l'engagement tolapi ndai de toujours perpétuer ce que les parents nous ont laissé. Ntango nyonso kosala ete oyo baboti batiki eumela. Car leur dernière volonté, Excellence, Monsieur le Président, mpo ete mokano na bango ya suka tata mokonzi ya ekolo c'était que cette œuvre ezalaki ete mosala moye soit pérennisée moyeba na kowumela génération en génération bikeke na bikeke jusqu'à ce que Jésus-Christ revienne. Kino bozongi ya Yesu Kristo. Donc cela va dans le même sens que le thème de cette célébration de 30 ans. Bongo ezalaki mokano na bango ekei nzela moko na mama na likambo ya bosepeli ya mibu 30 eye. Ainsi donc, na bongo vous allez écouter bokoyoka toutes les mamans, bamama manso tous les papas, bapapa banso tous les jeunes de la JCC bilenge biso ya JCC qui vont proclamer comme une armée de la terre, bango bakosakola lokola lipinga na mokili comme une armée céleste. Lokola lipinga na lola. Ils vont proclamer cet engagement qui est notre thème de célébration. Bango bakosakola bolapi ndai eza mama Je likambo ya demanderai bosepeli. donc na kosenga bongo à nous tous les combattants et na combattantes, biso banso babundi basi mpe babali les mamans de la CFMC, bamama ya CFMC, Centre Peniel Mondial, batata ya Centre la Peniel JCC, mpe bilenge ya de JCC bien vouloir vous mettre debout boyeba na koteme likolo afin que tous ensemble na ntina ete banso elongo puissions lire ce thème qui est également notre engagement toyeba na kotanga mama na likambo ezali ndai pour na le biso futur de ce ministère. Mpo ya ndele ya tomo eye. Acclamons très très fort l'Éternel. Tobeteli Yawe maboko makasi. C'est dans Michée, chapitre 4, ezali na buku ya Mishe eteni ya 4 verset 5b. Molongo ya 5. Tous ensemble, nous allons lire ce thème qui est notre engagement devant l'Éternel. Biso banso tokotanga mama likambo oyo ezali ndai tokolapa liboso na Nzambe. À trois, Soki nous natangi lisons mbala tous misato. Ensemble biso banso comme des soldats de Jésus-Christ. Tokotanga maloba maye lokola babundi ya Yesu Kristo. Une, mbala liboso deux, ya mibale trois, mpe ya misato. Nous Nous marcherons nous, au nom de l'Éternel, notre Dieu, à toujours et à perpétuité. Acclamons très très fort l'Éternel. Betela Yawe na bibele maboko makasi. Alors, sur ces mots, bongo na se ya maloba je vous ye demanderai de rester debout, nakosenga bino kotika koteleme car j'ai une déclaration solennelle à faire à cet instant. Mpo ete naza na liloba ya kosala sikawa. Sur ce, na yango je déclare ouvert les célébrations de 30 ans nafongoli bosepeli ya mibu 30 d'existence du ministère chrétien du combat spirituel. Ya bozalisami ya ntongo ya bakristo ya bitumba molimo. Et cela au nom de Jésus-Christ. Mpe yango na nkombo na Yesu Kristo. Poussez des cris de joie, des cris de joie. Témoignage ya moyo. Alelele. Sala témoignage ya moyo. Sawa beta mulolo mulolo ye Yesu nabetela nzolo mpo ayebi ngai. Yesu natutela nzolo ye nde Nzambe na ngai. Zala beta loboko na tolo loba Yesu ayebi nga. Yesu nabetela solo mpo ayebi ngai. Yesu nasalela fiere ye nde Nzambe abi na nga. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Apesanga diplôme, licence, ye nde Nzambe na ngai. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Je me confie à l'Éternel, il est ma victoire. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. En lui j'ai mis toute ma confiance, il est mon seul ami. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Tala, beta loboko na tolo, toseka, loba: Yesu ayebi nga. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Na poto namoni bololo te, eh. Kama! Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Délégation ya poto, nayoki mololo te. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Ebongo bamissionnaire, wapi mololo na bino? Kama! Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Je me confie à l'Éternel, il est ma victoire. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. En lui j'ai mis toute ma confiance, il est mon seul ami. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Jesus, nayoki mololo na yo te. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Est-ce baétudiant bazawa? Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Sote, loba: Yesu azali. Kama! Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Je vais sauter pour Jésus, il est ma victoire. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Sauter, sauter, mpona Nzambe oyo. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Baluka, baluka mama, mpona Nzambe oyo. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Baluka, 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 mpona Nzambe oyo. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Tala, beta mpenza loboko na tolo, salango na fierté nyonso. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Ata février ekomi kosila, omoni eloko te, beta mololo. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Seka, seka mpo na ye, seka mpo na Nzambe oyo. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Oseka mpe kala, seka, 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 seka. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Ebanda boni oboya koseka? Seka, seka, seka. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Yesu nabetela tolo, ye nde Nzambe na ngai. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga ye. Alokota ngai na mboka ye, lelo yo mosali na ye. Yesu nabetela tolo mpo ayebi nga Yanga ye. makolo. Yesu apamboli ye. Basomba mituka. O likolo Nzambe oyo. Bayanga makolo. O Yesu apamboli ye. Basomba babenzula. O likolo Nzambe oyo. Bayanga bikomba ye. O Yesu apamboli ye. Babota mapasa ye. O likolo Nzambe oyo. Bayaka bachômeur. O Yesu apamboli ye. Lelo bakoma ba ADG. O likolo Nzambe oyo. Yesu alokota yo wapi? O Yesu apamboli ye. Obina na Yesu oyo te. O likolo Nzambe oyo. Soyaka na maladie. O Yesu apamboli ye. Oyo Nzambe asala. O likolo Nzambe oyo. Ozalaka kutu koseka te. O Yesu apamboli ye. Lelo okoma koseka ye. O likolo Nzambe akoka. Lakisa bango ke okoma koseka. O Yesu apamboli ye. Lakisa voisin na yo kokoma O koseka. likolo Nzambe akoka. Ozalaka kutu koseka te. O Yesu apamboli ye. Lelo okoma rio rio ye. O likolo Nzambe akoka. Oyaka maladie. O Yesu apamboli ye. Lelo ozuwa lobiko ye. O likolo Nzambe akoka. O Jésus ye. O Jésus o. O Jésus yo. O Jésus o. Osemba biloko ta ye. Osemba biloko ta o. Osemba biloko ta ye. Osemba biloko ta o. Ozambo yo ye. Ozambo yo. Ozambo yo. Ozambo yo. Namoni mosu ya likolo te. Ozambo. Bazanga kitoko kumama yanga bita mpensi na mbote kumama lelo. Papa na lole akumama, Nzambe atonda boboto akumama. Yawe yo nde makasi ya baye bazanga makasi kumama yanga bita mpensi nelonga ye kumama lelo. Papa na lole Kalalela ngola nani? Nzambe atonda boboto akumama. Papa nabeti maboko yo bongi na nkembo yo kumama ozali ya mingi ya Nzambe na ngai kumama lele. Papa na lole Likia ya la vie. Atonda boboto akumama. Na baluki baluki mpona Nzambe oyo ye. Papa na lole akumama, Nzambe atonda boboto. Ye ozali Nzambe. Eleve, eleve. Ozali Nzambe. Yawe, Yawe, ozali Nzambe. Yawe, ozali Nzambe. Botikanga na yeba, botikanga na bina ye, botikanga na yeba, botikanga na bina ye, botikanga na yeba ye, botikanga na bina ye. Abotami. Abotami mokonzi, akuluki mokonzi, asekwi mokonzi, akozonga mokonzi. Souverain. Abotami souverain, akuluki souverain, asekwi souverain, akozonga souverain. Mokonzi. Abotami mokonzi, akuluki mokonzi, asekwi mokonzi, akozonga mokonzi. Souverain. Abotami souverain, akuluki souverain, asekwi souverain, akozonga souverain. Elombe. Abotami elombe, akufi elombe. Asekwi elombe, akozonga. Sala boye elombe, elombe. Abotami elombe, sala boye elombe, elombe, elombe. Elombe, akozonga elombe. Elombe. Abotami elombe, akufi elombe, asekwi elombe, akozonga Ye elombe. elombe telema ye. Elombe telema, elombe. Tobola eloko. Elombe telema, Tobola, tobola. elombe telema, Tobola eloko likolo kama. elombe telema, elombe. Elombe telema lelo. Telema, Elombe telema lelo. Oyaka okota bitumba na nga lelo. telema, Oyaka osilisa bapasi na nga lelo. telema, Oyaka okata makambo na nga lelo. telema, Loba kota bitumba na nga elombe. elombe telema, Oyaka okota bitumba na nga lelo. telema, Oyaka osilisa maladi na nga lelo. telema, Elombe telema lelo. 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 Elombe bundela nga Yesu. Elombe bundela nga Yesu. Elombe bundela nga Yesu. Elombe telema lelo. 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 Elombe bundela nga Yesu. Elombe bundela nga Yesu. Abotami. Abotami mokonzi, akufi mokonzi, asekwi mokonzi, akozonga mokonzi. Tobola eloko likolo. Souverain, akufi souverain, asekwi souverain, akozonga souverain. Mokonzi. Abotami mokonzi, akufi mokonzi, asekwi mokonzi, akozonga mokonzi. Souverain. Abotami souverain, akufi souverain, asekwi souverain, akozonga souverain. Elombe. Abotami elombe, Sala boye elombe, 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 elombe. elombe, akozonga elombe. Elombe. Kama kama kama. Lelo Yesu atelema na vie ya motu moko. Baluka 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 baluka. Yeah. Oyaka okota bitumba na ngai lelo. Oyaka osilisa bapasi na ngai lelo. Abotami, come on. Abotami mokonzi, akufi mokonzi, Come on. asekwi mokonzi, akozonga. Premier compartiment, namoni bino te. Souverain, akufi souverain, asekwi souverain, akozonga souverain. Mokonzi. Abotami mokonzi, akufi mokonzi, Hey. asekwi mokonzi, akozonga mokonzi. Souverain. Abotami souverain, akufi souverain, asekwi souverain, akozonga souverain. Elombe. Abotami elombe, akufi elombe, asekwi elombe, akozonga. Na libota na yo nani elombe? Abotami elombe, akufi elombe, asekwi elombe, akozonga elombe. Elombe, telema, elombe. Telema, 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 telema. Yeah, elombe, telema, elombe. Oyaka osilisa bapasi na ngai lelo. Oyaka okota bitumba na ngai lelo. Oyaka okata bitumba na ngai lelo. Oyaka oyoka mangani na ngai lelo. Oyaka oyoka maladi na ngai lelo. Oyaka okota bitumba na ngai lelo. Oyaka osilisa nde pasi na ngai lelo. Toi, Satan, laissez-moi passer. Jésus a tout réglé. Dis à Satan de te laisser passer. Il n'a pas le droit de te bloquer. A tout réglé. Ta condamnation, laissez-moi danser comme je veux. Jésus a tout réglé. Ah! Jésus règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Tu n'as pas à t'implorer. Jésus règne, les démons tremblent. Il règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Tu n'as pas à murmurer. Jésus règne, les démons tremblent. Il règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Mon roi règne, oh, Elohim règne. Oh. Jésus règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Tu n'as pas à t'implorer. Jésus règne, les démons tremblent. Il règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Mon roi règne, oh, Elohim règne. Oh. Jésus règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Est-ce que Jésus règne dans ta vie? Hey, come on! Jésus règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Nakanisaki nakomona bamama mapasa kobeta milolo milolo milolo. Il règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Est-ce que bafutur ministre bazawa? Hey, hey, hey. Il règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Mon roi règne, oh, Elohim règne. Oh. Il règne, il règne, il règne, les démons tremblent. Yo, le, le, le. Yo, le, le, le. Kaka na Yesu kozwa nyonso e. Kaka na Yesu kozwa nyonso e. Kaka na Yesu kozwa bana e. Kaka na Yesu kozwa bana e. Kaka na Yesu kozwa mbanga. Kaka na Yesu kozwa mbongo. Kaka na Yesu kozwa mbongo e. Kaka na Yesu kozwa mbongo. Asalelinga makambo ebele. Asalelinga makambo ebele. Asalelinga makambo ebele. Asalelinga makambo ebele. Jésus Christ a marqué le but. Jésus. Obinaka wapi? Obinaka wapi? Est-ce que nous pouvons pousser les cris de joie? Wanye, wanye, wani wa bamoyo. Hey, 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 hey. Kwatamasha, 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 kwa. Tala danse c'est pas voisin na yo. Kwatama, eh, kwatamasha, kwatamasha. Wanye, wanye, wani wa bamoyo. Jésus wanye, kukosha shinga ya balozi. Wakwimila chicho katatu, wakwimila ne mukafo mimba, wakola muyenga muchisha nau, yebo nzambi butumbi bwebe. Hey, hey, babe. Eske bato bayoki mongongo ya Nzambe bazawa? Tala sikoyo beta mololo boye. Wanye, wanye, wani wa bamoyo. Jésus wanye, kukosha shinga ya baloji. Wakumila chicho katatu, wakumila ne mungafo mimba, wakola muyenga muchisha nau, yebo Nzambi bukongi. Hey, hey, babe, yebo Nzambi bukongi bwebe. Suji lumwe la bikoto, suji mulangala wako, suji mulangala walo, na kama na bafata babisamba, yebo Nzambi bukongi shibwebe. Bukalenga bwebe, ichibishala chendelela, nebikondo, nebikondo, hey, hey, hey. Nzambi wange, Elohim wange, Chilobu Yesu, Nzambi kena tatu, Nzambi kena mabu, Chibenisha china jebe, Chibanisha china jebe, Wewe wakafa, Chituka kwa masia wange, Chituka chibiji, Chituka chisatu wakabika, Tuwe la bikondo, ye, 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 ye. Tuwe la bikondo, ye, Yesu wajinanga wange, wanyi wakwela mwenga, Yesu wajinanga wange, wanyi wakwela mwenga. Chinganyi chinyi chakana lelu bakukutumbise, chinganyi chinyi chakana lelu bakukushila masa, bikala masa lumuchulu mimba bamba Yesu wachizile, vikubya binaye bitumbise byamba Yesu mimba wachizile, Nzambi wanyi Elohim, Tesa wanyi Elohim, Tadai Elohim, Leza wanyi Elohim, Nzambi wanyi Elohim. Tia eloko na mutu, tia eloko na mutu, tokei. Tia eloko na mutu, lokota ata saki toke nango na lola ye.